Pas de gimbotage avec Mr. David Chibai, l'homme de Victory Story. Na pesi mbote na bafani na ngai nyonso. Nzambe apambola bino. Tala, Henri. Eza malamu topesa Nzambe merci. Parce que yonde muto liboso na kati ya pale na lingi na ngai te ali aza nani. Naza si teke presa osepela na ye. Oh. Tala mwana bayaya. Bana basi nyonso awa baza ba kitoko. Mais Amara aza nde malamu. Donc bien que aza pauvre, oui, aza pauvre. Naza sûr que prince a ndima ye bongo. Henri. Naza na posa na mona o. Likambo eza. Baya. Na oya. Wa tomona nyimba la sima. Ah. Na ye awa pona makambo tosololaki. Prince yoyo azongi. Siko Henri, sala otolobaki. Na posa te na échoué. Yoka. Pardon. Nako promettre yo eloko atambo kote. Non. Onzima te yo mo bunda ndenge na o. Nini yango. Nalobi ka bongo. Mais eza ngonga te ya osilika. Eza malamu kaka to bunda ata yoka. Na nyonso koluka na buto na kopesa na ngai yo kaka. Na lembi o na posa oyo ya échoué te o. Bon, totala yango. Bon, atala ngonga mosusu parce que sikoyo na kanda makasi. Nakoya, oui, nakoya. Yaka na chambre na ngai. Naza na posa na échoué te nakoya. Pardon, Henri, posala nga boye te. Moi, grippe eza ma mpanzo. Tolanda film wana bokebi nyonso. Oza na posa dédicace epakolami, ça fait du bien. Nini yango boye ko? Nini yango nasalela mokilo oyo? Po nini mambo oyo? Po nini boye? Mama ngai bateke ba viole ngai ntina kenda na bo kamunoko nao. Yo olingo lakisa nyinya. Po nini onzimi? Okitanga soni boye. Ngana bana ko bondela yo komeka te kolonga lopango yo me komo taki banzete na matoi ko ekoma mangongi oyokela ngai te. Mama ngake na ekana village wa pembeni pona fanda na ngaka kuna Juliette. Ta makambo nyonso kozala ko posa jona yo pona lembi muno kwa mboka wa. Mama. Bon après-midi awa. Ouais. Ninya. Likambu. Elongilo mama wo po inyango. Tali yote. Sala baramna o muno kwa mboka. Fête mama. Na ko ebisoka ke prince azongi déjà wa. Hey. Oza sérieuse? Est-ce que déjà aponi moi simoko to nyango? Kopona. Te nanu te o. Na mwena ngai te o. Ju. Muno kwa mboka wa. Nini yango? Mepo nini boye? Etali oyi nyango nelongi na ngai. Elongi na ngai attention eza mawe etali yo. Likambo ezali boye. Yo osani awa. Tala ye kuna. Ngana tunika parce que d'habitude ozala boye te o. Tala. Na saki na yo na nini okota na kata ndako. Etali yo te longola makolo ya salite oyo. Longola ngo kende zonge pa bino. Nini yango boye yaka libanda mama. Nini yango ninya. Komi tungsa te pona ye. Eza pona yango nazo kima kende gauche droite. Komi tungsa te pona ye. Mais ndenge ni akota na kata ndako na saki boye. Nini ya?
nini tunanga nini mais comment roi akosala nga mambo oyo comment roi akosala nga boye asali nini yango mais prince azongi roi azokoka koyebisa ngai te vraiment ata kosala nga sini te nini yango boye monoko ya mboka toujours nazali chef ya forêt ya omeneke papa ezali je kende kende oyeba ke prince azongi yo mikomela na kuna deja papa kende kasi kotala omona ndima monene ezoleka kuna kende kuna nga mona oluka monoko ya mboka awa pardon roi anéglige ngai mpe roi asakani na ngai makasi tala soki likambo oyo ekomeli mwana biso ya mwasi mpe tozangi ye bokoyeba ngai nakosala quelque chose oyo ezali étrange nakosala quelque chose oyo ezali étrange papa oyosala lelo te papa oyosala lelo te papa nini yango boye ngai na naposa te ndeko na ngai échoué ngai naposa te ya échoué papa kende kuna boye roi oluka solution kuna pani roi abengi yo te otuna ngai so oyebi te oyo bato basalaka salano yango parce que balinga te ngai nayebi ke na kokoma bamabokilo ya prince nazo suspecter quelque chose awa d'accord na yo nazo suspecter quelque chose ya mabe ezotambola mais kasi monoko ya mboka awa ekokoma jamais ekosalama jamais nayebi nini yango ya kosala pardon oloba nini sala quelque chose mpo na ngai eza na ngonga yango oyo te na osala nini yango onga nasalaki yo moto osalaki yango mpo nini olinga omemisaka ngambu na o mais pardon sala yango kaka mais ya malamu oya na chambre na ngai na buto awa parce que tosisa mambo oyo mais kitisa mongongo awa loba malembe oui eza bana basi mosusu baya kosenga ngai pendaki nasengela mame na boyaki na ngai nazoya ngai naposala koma reine oui effectivement yo koma reine mnoko ya mboka nga ozali penda reine oza chanceuse ya jeu oyo merci beaucoup mais yebake ozoya na chambre na ngai na butu awa oui nazoya kitisa mongongo yaka na chambre na ngai na butu awa kaka oui yaka je eza na ngambu na o kobukana te yaka na chambre na ngai na butu pokang kadela na o te o na oya tika oka ya funga mabongo poso na yemba moki tunanga nini balobi pa de jimbotage awa ngai esengeli nayeba mpo nini roi asignale ngai te ke prince azongi esengeli nayeba yango awa après avoir kosalela ye mambo ebele après mwana na biso ya mwasi kokoma reine ya mabele oyo nakolakisa bango monoko ya mboka awa mwana ngai ya mwasi so akomi reine naolakisa bango tunanga nini pas de jembotage awa bon Igo azali occupé alobi zonga lobi maunyolo baboye oui mais po nyinya ngo boye nyoso eza nyinya ngai na kutana na presse na mona presse bino boye sala zonga lobi mais balobi ete yaka lobi okosala oyo solingi kosala yaka lobi parce que sikoyo c'est impossible mais yo je comprendre loro te comment oyibu akoloba boye
Igwe azo sakana ngai ngana mwa muke. Igwe azo détruire ngai. Azo détruire nga makasi. Nini yango likambo ya nini ya? Zela, yo zela nami. Tunanga nini ya? Zwa biloko pesa yango Abigail mwana ngai ya mwasi. Bon, asa ilaka ngo mikolo nyonso. Abosana te o. Abigail ya mwana ya mwasi. Oui, asa mwana ngai. Mais ngai naza nga disposé te ya kopesa ye parce que so igwe amoni ngai na magambo te zela. Zwa mikelenge. Zwa pakola zwa. Yo zalaka sike te okopesa mwana ngai biloko oyo. Asa ilaka ngo mikolo nyonso. Muno kwa mboka. Hey. Mame tate. Oui, asa ila mambo nyonso za awa. Vraiment pesa yango. A utiliser yango malamu vraiment. Ok, na pesa ye. Tuna, oui, pesa yango. Tuna nganyini. Mais mukolo ngana ko gagner. Mukolo ngana ko zongela ko travailler. Na ko rappeler bango pour la jeu oyo. Tango ngana bima 20 heures. Tango mwana na ngai mwasi akoma reine ya mabele oyo. Na ko lakisa bango ndenge roi azo détruire ngai. Ndenge roi a monela ngai sakana na ngai. Muno kamboka toujours. Tuna ngani. Balobi pas de gimbotage avec Mr. David Chibayi, l'homme de Mandrobo. L'homme de gimbotage, l'homme de Victor Store, we call me MDT, le Pregnator. Tolanda film na bokebi nyonso. Oza na posa libanga et pakolami, ça fait du bien. Oza na posa okoma membre du groupe Les Amis de Mr. David Chibayi. Il y a WhatsApp. Alors, obengi ngai va toquer porte kunat. Bon après-midi, oui, mbote. Zwa yango. Tunanga nini. Oui, mutu moko aza mpaka mo azali libanda. Alobi na pesa yango, alobi azali papa na yo. Papa na nga, oui. Merci beaucoup vraiment. Wapi collègue na yo? Azali kuna na douche na toilette. Oui. Mutu moko tambo na makambo oyo ndenge papa bina lobi. Merci beaucoup. Abigail ayebi déjà que papa bango azala mutu wa makambo oyo. Azala mutu wa basoloka. Mutu wa bokoko. Yango ya michasse na ndenge sengo nyonso. Ale, wana ezali papier siko azotanga. Balobi, zwa biloko oyo nyonso za wana. Yeba ke mutu moko te, a découvrir yango. Utiliser yango malamu chaque jour, kobosa na tata mukolo moko. Parce que yango nezali, chance po okoma reine. Prince a lula yo pe alinga yo. Oui, boni. Nazaki awa. Pe ezali moko ya bagarde mutu azaki awa. Oui, roi. Na bandi ete azala posa mo na biso nyonso. Oza malamu. Oza kitoko wakazi. Jimbotage. Oza vraiment amusante. Hey. Mbangu. Archbego. Yaka. Nina. Prince azongi mais c'est vérité. Mais d'ailleurs, bah, personne ne veut pas moi si azande yango kuna o. Non, bah, t'es vraiment ni nango boye. Suko tosa nini. Est-ce que ouais bien ta mutu moko kota palais royal kuna tokende. Mais roi azo permettre visite à tambo côté kuna kata palais. Bon, tout ça, mais la carte pour la quasi,
tosambela kaka tolanda filme na bokebi nyonso oza na posa dédicace epakolami ça fait du bien oza na posa Mr David Chibai hey amarabina na ndenge ase yo buzoba ni osala na buzoba ni na wa ale telema bima nalobi longwa place oyo longwa wale bimisa libanda kende libanda o bino bo continuer na bino bo bina o tolanda filme na bokebi nyonso oza na posa Mr David Chibai nasalela o promotion ya produit na osongolo to pakala ovajaka odefisaka otekaka olingi tolobela maison na oyeba na mokili mobimba obengi ngai na nimero ya Vodacom alors orozala mobimba tunanga nini balobi pas de gimbotage avec Mr David Chibai l'homme de Mandrobo l'homme de gimbotage l'homme de Victor Story call me MDT le Pregnator oza la posa okoma membre oui désolé vraiment désolé wana ngai na bimisa da libanda bana basi oyo baye mana mubokende sikoyo parce que naolobaka anglais moko oui yo yaka na boye yo longwa pakolami awa yo longwa boyo pe longwa tunanga nini komi boye tolanda filme na bokebi nyonso filme eza kitoko makasi eza vima kitoko makasi fort yoke elenga de Victor Story awa bana na ngai nyonso batu na ngai boza wapi bino nyonso papa boye malamu wapi mama na bino bengai naza awa champ de lutete nsana ozongi oui mais absolument roi apermettre nga sute na kota mais nasali eloko moko olobi nini yango omoni ye namoni mwana biso te ya mwasi me ngai nakotisi eloko moke na kati ya tonga ya lidusu lidusu ya tonga tozokoma bapara ya reine botala maboyo igwe ezalaka nde boye baoyeba da victoire na bango ava kondima nde awa wikende sombela biso bamapa yaka tocelebre kende mbangu wana monoko ya mboka epakolami awa tolanda filme na bokebi nyonso igwe mwana na biso ya mwasi azozwa tala makambo oyo na fongoli nyonso nakotisi kuna o eza désolé mpo nyango boye nzambe moto osala mambo nyonso ezaka maratre na ngai moto osala mambo nyonso vraiment me nakoko comprendre te mpo nini olela ozolela po nini wapi likambo awa yo moto bana kobina yo moko kuna sio bana kofanda na se wana est-ce que ezalaki danse mo ya mabe est-ce que ezalaki hors danse oyebi nini yango tika na komitungisa te o zalaka forte keni na deuxième possibilité deuxième chance
na kosala nga eloko te na boyi na nga na kosala eloko te ozokosa okosala eloko tokei nga na ozela kuna abi na obina na nga zu te na continue mpe su jo oyo te o nga gripe mpanzi oyo kosu Nzambe po anyi osali nga boye Nzambe po anyi ka nga tunanga nini Juliette mama nini ya kanga munoko na osali na kati ya ndako yango okenda koluka te yaka boye mama nini ya zwa kisi oyo kende na kati ya ndako mela yango mama namela yanga kisi te o tala ye soki opesi nga kanda tala nakozipola ombata yebaka ebebisa vino mobimba na mutu yo olinga okisanga soni mpona yo mwana nga moko ngai na banda kobondela yo kobima te na ndako oyo kokende te yoka motuma ngongi matoi mangongi okendaki soki omeki te ngai naotala yo na misu kisi oyo naye nango awa po tomela soki omeki kaka komela yango te okomona bitumba mbona obenga losu awa mpona mbasuka zela nalanda o soko totala so omela to omela te mela kisi wana mela kisi tunanga nini Juliette akangi ndako akangeli mama ndako tala tika kolela boye vraiment yamana motolelaka boye me eya nango foti na ngai te o me nayebi ke moto moko aza na nsima mambo oyo me tikolela ezali maratre na ngai moto aza na nsima makambo oyo seke atrave bakisi na ye kuna mpo ete ngai na eshuweka awa yamana molela te oke tikolela henri pardon sala onga nasengaki yo naza na posa te ya kocontinue lisusu mpo bato nyonso baza contre ngai ya malamu te abandone tikolela ya malamu eza malamu ata so bato baconteste yo problème te oui eza nakende ka mpo yo olobi soki mba ya liboso eshuwaki deuxième fois mpe okozwa batantantanaka chance batantantanaka chance tunanga nini mon chief sagesse mabiala mbotama elamu na yo kizengi zoba ya makasi vraiment nakozipola ombata moko Abigail ozomeka nga tala baza balamu te ozosaka na ngai na kati ya pale oyo wi naotuna yo sikoyo so nasakani na yo osanga nini yango naloba toujours ke oyo ezali compétition me bino boyeba ke naokebisa o eza mbala ya suka onga nazo mambo oyo soko meki susu tala oyeba te wana nga na osala o nakozipola o vraimen bata wa liboma oza vraimen liboma ya monene tala mekango sikoyo kasi totala omenganga liboma onanga nini meka kasi betati héritier Mampuya, fils du roi. Tala, osa vraiment, vaut rien vraiment, osa vaut rien. Continuez qu'on n'y sango total. Tala ekuna. Mais allez bisao. Ezali mbala suka onga na onje mabuzoba oyo. Madame Abigail. Na banje to ebi malamu. Ke baka ko komanda ka ngai ko intimida ka ngai
kasi povi okutu eza te yo makambo nyonso eza na kati ya maboko na ngai je oyo eza na maboko na ngai ngambo na oganie yango tala ye kuna Abigail ozokosa kasi tokotala nayebisaki yo omona sikoyo baza cher nabandi ete bana baso nyonso baa mabe te tobengi bango awa mpona kokomplete ezali jeu na biso mais mwana mwasi wana azali bien oui wana raison azali orpheline nayebi soki azali mwana mwasi moko kitoko makasi abien atika bongo naza na posa te osala likambo oyo ya malamu na ndenge ya motema kokita oui nde baza bango nyonso na pale awa nalingi ete osala mosala moko kitoko Henri wapi mwana mwasi mosusu kasi ande oyo ya Amara mosusu aza nani yango aza bien wana bootuna Henri parce que Henri mutu azovivre na bana basi oyo oloba nini yango obosanaki awa toye awa mpona ezali compétition mpe ozobanzaka mpona mambo oyo ngo alobaki mpona biso nyonso mais awa ezali compétition eza mana tolakisa bango ndeni tokoma bafuture reine chika mais anglais na yo wana na lolembo olembola wana okate mambo mama ya bino andoloba balobaki toyaka awa mpona compétition sala oyo kosala ngai mpe na kosala ndenge moko mpe biso tu tosala kaka ndenge moko so oyebi stratégie ya kokoma reine na kati ya palais awa te so osala no yango te yebake mambo nyonso biso tosala roi azomona mpe ayebi je oyo mobimba tosala mboma ya kozeleza te o parce que oyebi ke roi azomona makambo nyonso sikoyo ofandi ka bongo obouge te eza malamu oluka stratégie nini oyo ezali pembeni na yo po ete epermettre yo nayo na raison nalobi bongo tala ngai ya mabe eza te o nabimi nano oke wapi nga nakomi servante na yo yo oza nani po ete ngai na-explike yo place na okende mpo anini yango okomi garde na ngai mpo na-explike yo to wa mama na nga mama Sara Muzodi naza na moma moko kitoko makasi lelo na wapeso mpe faveur na prochaine fois na okende epai ya prince nini oui na okende epai ya prince na tante ya babuzoba oyo nake na ngai pa prince parce que prince azo respecte ngai mpe aozela nga kuna bana baso bamabe bana baso baza vraiment nalenda na mitungisa te ngai mpe naokuta na prince ngai yebi prince te prince yeyo oui kota tunanga nini prince na ngai oya kitoko boni naza malamu boni yo mpe désolé kombo na nani tesi nauta Canada canadienne oui prince désolé nene na dérange awa te odérange ngai te osali ko bien nayeka parce que lo moko ebanda kobeta nga na motema elobaka kekende okutana na prince yango na ye awa naza na posa kaka napesi yo kaka beze moko mwa chipwepwe moko kaka yaka ya solo yaka opesa chipwepwe yaka opwepwele ngai awa oyebi ke na Canada
so olingi opesa mutu chipwepwe eza malamu otale na misu opusana pe pembeni otala ye émotionnellement po ya pembeni ape tunanga nini nani yango osala boye babeti porte kuna o nani yango nani boni koatie moninga boye vraiment omwe teke eza tard kende kolala ngai naza awa na prince na ngai na sa majesté prince awa yo oza malamu koleka biso nyonso yo eza parfaite prince na ngai banoyo yo nde Abigail prince retenir kombo na ngai esengo naza kitoko naza sukali naza miele mpo na yo prince na ngai boni yo mpo ya kitoko fort prince na ngai nabe longwawa na babiloko oyo ozolobaloba wana ngai nde naza wana prince na ngai romantique prince koyebisaka teke ozongi na poupe na yo awa abima libanda prince yebisa abima libanda abima zela prince na ngai soki kosimba suki ya prince na ngai te tozubu yo tunanga nini ezali suki moko ya mokonzi cheveux royal bozala calme ok Abigail omona avant okota awa omona ike biso tobanda kosolola awa na tesi oui bon likambo oyo esalama sikoyo eza boye yo zonga ndako zonga chambre na yo apekasekaka zela zonga na kati ya chambre na yo yaka na boye longola zonga na chambre na yo ok oui kende na yo zela deuxième possibilité kende prince na ngai naposaka na peso mwa eloko te ye moto aki liboso na yo ye moto aki liboso na yo tosisala na ye komisa ye mpo koya tala yo kuna yo mimona lokwa nani yango oze loko te to prince na ngai kende yaku mamueto mamutate bugabu mununu mushi mununu njubuji comment koya po déranger biso boye est-ce que vraiment c'est normal komi tungisa te prince na ngai napesa ka mwa chipwepwe kaka chipwepwe oza kitoko makasi guo wapi merci naza na posa nazwa nyonso na na posa te mwana mwasi ata moko aya koremplace nga awa oui yo ozali mwasi ya prince oui effectivement merci ya bana opromettre quelque chose ke na ozana esengo soki yo komi reine ya lupangu oyo ya mabele oyo effectivement okozala malamu mingi eske mbongo nakolia nde ekopesanga esengo me ya malamu ata so okomi reine biso tokontinue kaka kobeta tokontinue kaka kolovane problème eza te o nga so naganye ka prince motema prince na osala nyonso oyo kolinga oyebi nini yango loyebi nini okesola na prince me ya malamu opromettre nga mamba kitoko oui yo oza fike nga mona koma reine oui effectivement tokozela kaka bolamu o moma oyo nga na kokoma
Rien, tande na okoma mapeka likolo. Ete po naza muke yango bonze mateke na dendaka tala. Epakola mezali o monoko ya mboka. Nakobanda ngo lobi nakozela ngo te. Kitoko makasi. Oui, nalingi yango. Ozali vraiment go wapi. Naosepela pe na courage na yo. Nakoki jamais kobala mwana mwasi oyo azali timide. Mwana mwasi wana aza trop timide, trop calme, trop sérieuse. Oui. Bango kuna baza aza kizengi, aza zoba, aza kimia metala ngai awa. Naza kitoko, naza lese, naza éduqué, na tanga pe, na kena ba université. Na voyage na kena ba poto. Oh, presse na ngai, ozoluka so nini yango, omona nini yango presse na ngai. We kitoko makasi. Komi tuza te pona yo moko. Mais yeba ke mamolo ba, yango ko pesa nga clarté sur yo. Presse na ngai sika lo bozo boma ngai, yeba so lo boma ngai. Merci presse na ngai pona ndako promettre ngai. Presse na la pose na mona ona ko kozela te. Presse ça moi tu peux pas ka zela. Presse na ngai metoza te zela. Ngai na ko kosala eloko moko te na yo awawa. Parce que naza na pose te ya kozwa ba avance sur n'importe quelle fille na kata lupango awa. Mais ngai nazali grande fille na ko mutu moto koyeba na ata unanga nini awa. Kasi ko tala presse na ngai. Zela. Ezali te na makile na ngai royal. Ko pesa mwasi tu peux pas avaye akoma mwasi na yo. Oui, ngai nazo respecter ndewe ezali. Maloba ile baba na kata royal. Palais royal presse na ngai. Moi ba poilo yo tesi. Ya chambre na yo. Kende. Na la posa kana simba susu. Kwa mpende oyo susu. Presse na ngai nalingi yo. Nalingi yo makasi presse na ngai tesi. Kende na chambre na yo. Ezali te na makila ya bokonzi na biso elobo mabongo te o. Tesi naza vraiment désolé makasi. Mais nalingi kaka. Tuna manini. Balobi pas de jimbotage awa. Olizine Nkone. Mwana mwaso abule comme auta Canada, c'est que azama ele makasi. Yango po azali ne pakolami ya munene, yango ya okanisa kete aleki biso. Ngai na kotika jamais mambo esalama o. Na kotika yango jamais esalama. Ya malamu na luka papa na ngai aya na kata situation oyo. Ezali moment na ngai kitoko ya kosalela ba pouvoir na ngai, ba pouvoir papa na ngai apesa ngai. Ngonga ngo yango yo ya kosalela yango. Oza na posa dédicace epakolami, ça fait du bien. Epakolami toujours. Wana na pesi mbote na les amis de Mr. David Chibai kuna na Brazzaville. Yango yo. Presse na ngai. Tala yo na tongo. Ezali ngai na yo. Bon, chance na ngai ezali nyango. Na bisa ko keyo na likamuteo. Mambo nyoso elekana ki na kinde na kanda makasi me po nyango.
Mais po nini yango osika po na Abigail aye moko na kata shamba kuna. Mais po ni Abigail osaka na we boye vraiment po nini yango. Na bazi kele zali pembeni ya roi. Mais na posa te bayeba bamboyo ke ngai naza près ya roi naza pembeni na ye. Mais est-ce que osala nyonso po na ngai ntango na koma reine na bano zalaka boy na kolinga yango na poso ete o continue po ete okoma reine eya malamu tolekisa page oyo tokende na makambo ya malamu na otikala jamais kobosa na yo. Oui, ntango ngai naleki na kobota mwana ngai ya liboso mpo na prince na kopesa o kombo. Oui, nde na yango sikoyo eza ata mwa tunanga nini balobi pas de jimbotage awa tolanda filme na bokebi nyonso. Oza na posa dédicace epakolami ça fait du bien epakolami toujours. Me kombo na sukuna tu namonaki yango kaisaka naza aveugle okoki jamais kokomande ngai mpo na kosala mosala kati ya lopango awa yo moto oyebisanga na kombola awa osala nini yango ezangi yo mabe nini nasali awa. Igwe alobi ngai na kotalo na supervise yo awa. Igwe atindi oya awa wa kokontrole nga awa eza normal eza ndako na nga. Me mpo nini ogangela nga bo nini yango ya mabe nasali. Mais okoza me kolobela nga bo parce que toza na même classe te. Ngai nazali éviter royal mais yo zali mwa musala to ndenge moto. Ngai so na komi ka reine na kata pale oyo na konyokolo makasi vraiment. Oui, natiki osala kasi madame la future reine. Natiki osala ka me tokotala. Hey! Ma promesse bandawa. Ye alobi nga lisusu en retour boye vraiment. Malamu pona ye. Nakangi elongi na ye. Tonga na koma reine ya palais oyo na onyokole makasi vraiment. Na onyoko na kombo la pe sute, na kombo la pe sute. Hey! Caméra ba caméra cachée zawa. Suka nga na sili ta. Pela na sili wala bokebi nyoto vraiment. Moi kosuko soza mopanzo bo supporter ngai pardon. Hey, Abigail. Oui. Boni. Naza malamu mingi vraiment. Oui, prince na bongo yope. Oui, naza malamu. Prince na ngai. Na lobaki na kako. Pesa ombote na tongo awa. Ya kawa prince na ngai. Na ibike ozamu obeta pe tour na Canada. Ozo sentir nini ya oyoka nde nini ya kitoko Abigail akokabo tunanga nini ya oyoka nde nini ya naoyoka kitoko makasi kitokos prince na ngai oza malamu Abigail ke bana Abigail hey oza kitoko makasi. Hey, oui. Kende na sambo na pardon. Tala nzoto na lo poso pete. Lokola américaine. Posa go le tunanga nini ya obia wana monoko mboka. Maître Roger Mubi Muzodi, Maman Marthe Kamwenyi, Abigail,
ça comprendre tes ressources vraiment. Toi, on a fait le cabinet ça. Oh, Abigail a tenté chance. Il y a qui si oh papa bon appelle ça qui est. C'est comme si c'est Simba qui jamais encore ça rabote, encore le rabote. Bio ça là nous là, bon ça calme. Pour nous on boni sangai. Ya on la kisaka, yo la kisanga ni nango. Eza malamu, o région de Buzoba la moko. Yo kaise to za kitoko le kangai. Yo po kaise po utaka le kinga. Mais tala yo, mais yo za angel botala bala bazoyo. Oze le côté. Pardon botu ko ganga boye. Yo, kwa bisanga tenge na kitsa mungongo. Tikanga ya ko saka na ngai. Nyinya. Tala zoba ya mwana mwasi oyo. Yo ndo za zoba. Zela kome kate ko simba ngate botu ko bunda. Zonga awa zikoyo. Tala yekuna. Wali boma. Oza idiote. Nyinya ngo tesi. Nyinya. Na kufunda ye pa ya igwe. Na wafunde pa ya igwe kuna. Kamu no kunao. Zala musika makambo na ngai. Yo, kasi yo muto ganyet. Tala kuna ye pakola mengo fente ye pakola mi. Sa Majesté. Nalingi ka yango pardon sala yango pona ngai. Mais po nini ozo boya ko continuer. Igwe na moye tikade na ezali na makambo na ngai. Maratre na ngai. Azo jouer rôle moya mabe. Tikanga na ko mata servante awa. Henri, o kanisa nini amara. Tolobelaki na mambo ya vat. Tolobaki makambo yo, tosolaki yango ava. Po ni olo bango su awa. Eza malamu, o continue. Komekate ko kata ka compétition na kati boy amara. Pardon telema. Pe fanda. Oui, kende ko fanda. Naza la poso yo kangai. Naza la posa oye bake mutu moko tako force yo kosala oyo lingi kosala te. Igwe, naza la posa te a continuer si possible. Naza vraiment a continuer. Amara, continuer pardon. Oui, bike toza bami. Yo na ngai. Toza bami, continuer kaka. Mais ngai naza awa pour la prince. Mais nayebi ke apona ngai te. Pardon, na koma na ta servante. Amara. Nazo comprendre ezali pas super douleur na yo. Nako benga lutusu après boyana Henri awa. Unanga nini? Naza la pose et à continuer. Azama la masumo kitoko awa. Oza sûr? Oui, na sérieux. Eza malamu prince apona ye. Azama la masumo malamu mingi. Ba toque porte. Oui. Nania. Soki olandaki biso ka lelo yeba ke toleka chaque jour na 14h30 pe 22h30. Oh prince na ngai. Oza malamu boni butu na o. Malamu. Kende pe zonga sima parce que na osama mobwe awa. Oui. Oui, na zonga susu na ke kaka. Na la posa. Na zonga awa pona tosolola. Oui, ozonga. Mais alobi ete azali occupé. Yo sa nini awa. Zwa nzoto no ya muke wana baluka pe kende zonga na chambre na o. Abigail o sa nini awa.
nga naza awa yo moninga wapi na kimi bino kuna sa tiki bino kuna naza awa muno kwa mboka wakizengi yo koba kwa olobela nga boye muno kwa mboka awa yo nzoto ya muke oyo yango ozolinga osedi yo prince eweske kosimba te libanda yo longwa yakawa prince unanga nini prince lolangwawa yo telemika awa prince abengani awa mama kende kaka mokili tour à tour eyaki ya tesi abigail lo mpe ekoma ya yo bon naosala kaka nyonso oyo koloba nasala mais na posa te nazonga ndako na biso nasepeli ete nabandi ete okosepela na maboko ya mutu moko ya malamu oyo okutana na ye so nazalaki na mbongo nalingaka tala bana na ngai yo eza miza makasi ya solo mpo yini yango nde yango oseka ngai mpo na mbongo te wana mbongo ezaka te mpo na prix ya mbongo mais so olobi ke okobala ngai na koloba wi ya solo wi na koloba vraiment wi ya monene libala ya pasi estce okosupporte ngai na comme naza garde na kati ya pale oyo mais problème te wana eza intéressant mais ezaka mpo olingi olongwa ndako ya bapara na yo eya mpo na bongo te eyaka mpo na lingi nde yo oza bien oza gentil oza kimia romantique beau osolola mpe kitoko komona motu lokwa oyo boye kozalaka sécurité yebaki oza humble makasi henri naza na mposa nasolola na okasi sikoyo mais omona teke nasolola nani yango motu nini yango osolola naye henri yango obungisi mémoire na otoni yango bon naa na mposa to tosolola kasi sikoyo yaka bwelanda ngai ka monoko nao owa malamu yo omona ngai lokwa mwana oyo ya mobali to nani yango nga na mwana nao komeka soki ozongela mambo osu te kobandela yango osu te soki obandela yango lisusu tala kotina ngai te nameka kosala quelque chose ya mabe awa amara tosolola totelema biso tokende tokei amara tokela biso zonga kasi awa ya osolola na bakiti oyo ongo bala prince fanda bakiti yango wana bala unanga nini filme eza kitoko makasi vraiment alors tona nango na bokebi nyonso oza na mposa libanga epakolami ça fait du bien bonga nde boye les amis te na kibai mutu moko te akokosaka na ngai mwana mwasi oyo tokotala na bilongi mwana mwasi oyo buzoba aza liboma okobeta ye pembe noir naza na posa nakena makambo na ngai na posa natombe victime ya makambo lokwa ya kobeta ye bongo yo oza olobi ya solo obunda naye na posa wabunda te mwana mwasi wana aliboma aza vraimen liboma aza dépassé tolanda filme ya bokebi nyonso oza na posa dédicace epakolami
oza na posa Mr David Chibai asala promotion ya produit na osongolo to pakala ovajaka odefisaka olingi maison na oyo yeba na mokili mobimba obengi ngai olingi tolobelaka ONG orphelinat église to nini ya ezali moma oyo ngai nakolakisa bato oyo eke nazali na katikati ya makambo nyonso mpo na yango nakochange mpo na ye kaka naokende pa ya igwe naoyebisa mambo nyonso koma akoki kozalaki zengi boma mobali oyo na ngai ata natindika ya kweyela amara mer amara mutu moko otako kosalela ngai boye mutu moko otako kosakana na ngai boye oh la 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 yeah awa ngai nazali future reine ya mabele oyo bokende ya bino bokufa te ngai naosala na bamu na ngai kitoko ezala soni mpo na bato oyo bakoeshue ta oyo oyo bakorate opportunité oyo tala me babuzo banyonso baponeri nyonso osalela nani yango tala yo komitungisa te nakoperdre na ngai tante kosola na motu lokwa yo boye zala libanda makambo na ngai bo sava yo osali bolamu na yo osali ya bien osali oyo ezalaki bien mpo na yo ntango nelongi no kasi ala zala yebisa o nakoyebisa presque abenga na yo awa na kati ya pale oyo kosaka na ngai te o na moma oyo omonanga tala ndenge yo tala moto oyo ozolobela tala moto oyo ozolobela Abigail tala yebisa epakola munene munene wana ke eza eloko te oyo ezali plan ngai naosala plan na ngai plan o ngai naosala so esili bokokweya bokosila bokotoko bon soki omema trouble awa etali nango yo idiote olingi okoma membre na groupe WhatsApp les amis de Mr David Chibai otinika numéro ya WhatsApp oza mobimba to mpe komela biso na Facebook les amis de Mr David Chibai kuna na mbonga fula na campem terre jaune on est ensemble changu oye yebisa mama na oke na okende na palais royal sikoyo papa palais igwe azo néglige yo est-ce ko permettre yo kota nazo kende abengisi biso nyonso tokende abengisi biso nyonso tokende alobi ete bana basi ndambo baolongwa pale wana lelo eske mwana biso yana biso mpe alongwa mpe pale alongwa te obanga oui parce que motema na ngai ezotungisama nese Abigail na biso alongwa mpe pale yango mponi oloba boye ndekolo ya mwasi azali chanceuse ngambo naza kuna alongwa te o nini yango nasali te ndekolo ya mwasi azali vraiment bien placé ana chance ele moto ekomela ye o ngai nasalaki mpe oyo ngai nabongiselaki ezali vraiment malamu ezokoassire ngai ndekolo ya mwasi akozonga awa te o zanga nakende suite ya filme mpe ezali bozalaka toujours branché na Merveille TV chaque jour na 14h30 mpe 22h30 libanga ya suka ezali ya ingénieur Elinkena tunanga nini
My prince, how can you say that about me? She is your royal majesty, the king of a prestigious land. She cussed it. She started it. She slapped me, and I had to slap her back. My king, I did not started anything. She caused it. She pulled my wig from my head. My king, you can ask the maids. They were there. They were around. You also pulled my wig. I just reciprocated, my prince, my king. You see what I told you? That girl is very arrogant. And I want her to leave the palace now. Very well then. Tessie, your days in the palace are over. You are hereby disqualified from this contest. You have 20 minutes. I repeat, 20 minutes to pack everything that belongs to you and leave the vicinity of the palace. The prestigious king of our land. It wasn't my fault. I am really sorry. She started it. Pas de gimbotage avec Mr. David Chibai, l'homme de Victory Story. Na pesi mbote na bafani na nga nyonso. Nzambe apambola bino.